Mobala mokate amemaka mwasi na masolo minene na kokotisa pondu na poka mabente masolo minene obi ke trop fondation baka ngombe carton mwasi akana ba sentiment tango sonse dossier suka lelo sombaka pondu ezaka mukola su tia kamba to avec modération koko tali felo tole le sengo na ngamoko na koboya na keli felo ya yoni menga na zokamwa mitakala batu misisi komi ya bino na problème nini tika bango babota comment vous repexer bato mutaka na bango c'est mutaka ngo ya yo c'est a total ngo tina c'est comme pe ya yote soko zengo ko tsoka na compte ba porno tala o tala ba porno belo kanga bilonga bato ngo etiko na consolation yo moko yebi soko lingite longola. Bonjour, bienvenue balanine sur Krina Télévision. Quand on est Zalara, tout solo la carte ya carte même la bino babilo bien comme d'habitude. On a le lot tout c'est la bino surprise. To mengana benga ke soldat du peuple hein hier a consolara mututu après ça mututu nzela na après ça mututu place na ye na kati Krina Télévision après ça mututu place na ye a se retrouver mutupe a kufela a se retrouver mutupe goy a se retrouver mutupe soki nani c'est que na otanga kombote bino mo bo découvrir na kati Krina Télévision bo découvrir na si Jonathan déjà zo fongola. Bonjour pasteur. Te bonjour kitoko na moni sous ma case na sepeli mbote kutu c'est ma base. Merci. Merci. Pasteur Boni santé. Kuna yebi déjà ba simbakate, santé ça déjà béton. Moni béton ba sala kaé na ba potopoto, mais pona kolongola il faut na birin. N'était ça comprendre. Vraiment côté on a nzamba sur le coup merci. Na ba chaque fois sanga mbongo tigala na santé. Santé au combattre partout à tous les qui na humiliation, à tous les qui na difficulté santé, à rozano tisuka. So qui santé lingi yo batu bako cholo batu babonga mena suko ko gagner bango poko umela koleka bango donc santé base ngana za na souci ya kolamuka tena luka mbongo te so na mki premier souci na nga sengel nzoto ngo banda mututi na makuleza ndenge nini so na répondre ka nzoto zo répondre nga kate wana copie bandi pour so qui santé za non liboso te quelque chose so kuta ngo za kamanka donc à côté wana nzambe merci pena na grâce santé base vraiment yango kitoko. Merci beaucoup, pasteur Alobigna sur le bosso et bandarana na santé. Pasteur, tu as tout le monde qui a les gars qui me le te pasteur le pena 4 écrinet télévision te ko pesa biso makambo. Boni 2020. 2020 ezaka ndenge zalaka. Trubaka chaque fois qu'il faut keba. Omoni bato bele baso comprendre te. Ko ya mutu eza makambo susu. Ko koksa makambo esengaka mutu azana ngo pe eza makambo susu. Mais c'est pas kamika na mutu. Très bien. Ah, n'engi to ya wa eza vie lokola challenge. Challenge ezani. L'équipe ne l'équipe écouter na championnat moko ndako bima coupe. Muto abetaka finale ba kumisaka ye. Pas comme finale, mais batira ke na mutema te po azo kité. Équipe bima champion. Ba ye baka bango nyonso ne ba bima ki champion te basaki ba faux joueur mais lokola ba su coupe ba bi bango na forte nyonso. Neto so comprendre. Landanga bien. Omoni batune baso baté tina to yela. Landanga penda bien. Mukili ezana ba loi mususu faut respecter ndenge sengi poko ta na page baninga quelle que soit condition à vie mo za na page ko za na page n'est pas dit que soko bomizo to comme ministre te vieux ezana tana temps na mona mutu azana écoute na titre moko te na pays même na compagnie à salate mais soki na ndako ndenga bomba kama sina bana na ba bokilo mobali malamu na te so comprendre parce que technique ko za na laisse na famille ba pese confiance outi wapi mais kamba ko tanga atanga te na bité c'est okende. Très bien. Parce que mutu atanga te ma bapesi confiance na famille ya batoyo basala makambo ebele. Comment bokilo azana ba diplôme ebele pesi mobali moko ya zoba valeur po akubomba mwana na ye malamu. Donc ce que challenge ko yeba comprendre. Ko sambela na ko bonga isa différent. Obongi na ko sambela na molimo mais na mukilo bima piaker. Na ebité ce que zo comprendre de schéma. Oui, merci. Très bien. Ce que ebele ba zo comprendre de jeu oté. Donc ba ye mukilo kwa biyaya. Keba ngata komba bituma na loengete funa tano mbonga za na poche sinon tena kokoma kuna kobelinga susi na sina sali trajet mulai na kokota ndenge nini risque keba ndengo yela na ebité soko za na temps soko ye mukili faut comprendre batutu ba na mukile za bagara challenge mutu moko ta pesa équipe na bango faute tanke balongwete na ebité so comprendre
est-ce que kolata faresa kitoko eza koyeba bale très bien est-ce que kozana faresa kifunda neti batriko minene est-ce que na makolo bebi bale te très bien est-ce que soko koyena palmarès bafamille bato batanga to ndele siki okoma patron pe lokola bango est-ce que koyena famille babola soko za kizengizengo kolona banzela mankela siki okobonga te na vie très bien soko zo comprendre nga très bien parce que vie eloko ezangi biso toyebaka ndenge technique ekopesa schéma te mpo makambo ekoma na rond point OCP la tolula bomengo me toboya nzelo bomengo eyelaka po tokoka eloko etie biso na faillite so comprendre nga base. Merci beaucoup. Pasteur, tomoni 2020 bandea ba makambo belé ba makambo ba vidéo pour na ba analyse on sala ki on ndenge nini ba makambo so ba vidéo comme trop na mboka et comme quelqu'un vidéo pour na mona makambo vraiment autant ba analyse on ndenge vidéo moderne il faut préciser bien pour vidéo mutu to za na posa vidéo les vidéos ne c'est pas pasteur vidéo boye ba vidéo ya artiste et musicien ba vidéo ya ba mitakala wana mais ngana zo kamwa mitakala ba timisisi komi ya bino na problème nini tika bango ba bota comment vous repexez ba mutakala na bango c'est mutakala ngo ya USA ni atotala ngo tina sero koma pe ya yote soko zengo ko soka na compte ba porno tala otala ba porno belo kanga bilonga ba twango etiko na consolation yo moko yebi soko lingite longola comment eloko na lingite no pesa oni sinatela kapona kumisa et puis batumi bazo critiquer bango ba piyaka te comment yo sambela ka tozo pesa mosala nzambe faute pozo dete makambo be ndo fana na église na kitcha liboso foge erreur comme la mututu biyo mana bango ne bimi polele yango to moni yango na misu mais oh yo sala kananga na betela ngo tolo sala attention on a juste comprendre nga base na vie ko zaka arbitre te so ba tindo te na match ko beta ma innocent na te so comprendre na vie tala paro eza ya yo mikumbo yo nanga to yela na mukilito ba ela to kotela makambo mususu ne risque na te so comprendre on a ba chaque fois ceux qui muninga mo ka je invitation bengi bo kendo tike na fête chez bino bolamba gité so bango bokende yo kokota dossier pa mutu musupe yo pe yaka toke na yo et comme il dégâts bokota ndenge nini kuna zano mame mam yo mutu mona ko za suspect so bokomi trop na te so comprendre bere to sana ngona monte na so ba no free et belé batika couleur afima komba ele bakotela makamba bato comme si bongona nzemba si ba coopérer ba bi bako so temps na mona ba jeune belé to ke lukate ngaso mika 30 ans na ko za patron ya ndoto ababa yo saka na vie ba nyama kutu bali ka ofele mekendo ta so misu batondaka tambla na 1000 pesa rapport pa misere ke ba peso compte na bango okoyeba donc tu tout ngungi ba soka na butata to la ofele combien ngungi ba risque na vie surtout muta baluka bomaka combien ngungi na butu neti ngaso ale na baluka ka trop combien ngungi na bomana to tabi me bangungi bakwaka na faux poule bakuti mutala na désordre na tsheba matanga côté na bango tala makamna so so comprendre nga keba pomba pe banga ko sang mutala omoni ngungi mususu ko amoni pomba ucho memebende mais na buta tali mutokoli azata biso na signé pomba te ma bana nga batonda amateli pomba na butu maboko kabo mais na moi ko beta biso makofi to koiba ka ngungi asili sema mayele chez ma vie yo za wapi nazo bana makamamike o 2020 stratégie mutamokata wela musune belete asana nzali kolikolo mutamokata ko tsaka dossier abade salami mingi schéma yo zebi vite. Tu as une famille pauvre, mais comme on dirait pas trop, on a mis salon de malade. Ah, ils ont quoi? Tanga ta kopepanya toke. Bon, c'est quand on a na pepa, si on a soko na tche propre na kena commune, musu na fait non mais la bière, bourbanine. Qui ça c'est là-bas? Bango. Que ba challenger. Sakana, na nagi na. Mama Karine Kibiswa, vraiment makambo luka ki yango atoza to conseiller na Pasteur John bagoigo on peut ba comme belé fort surtout na cadre obi akoluka wana belé na bato apoto pe goy e belé na ndenge to pesa mo bagoigo ite mutu nyosa za na capacité ya kosala makambo yo kokosala te nanga mais aza pe mutu oyo mona ke goigo tanto aboene ko misambwisa na misalo ezanga tino zo biso pasi azofuta mamuke mazo travailler plus obi be na kisasa to so ko vivre comme mulongosi mulongosi ayambaka ebela bimisaka muke lelo na kisasa mulongosi babalo ko mobima ekota muke meso biso kwa douche combien batu ba ki misala ba makana ke musala kendo tala kendaka musala sala mais on dira katana à travers 4 meso ba futie mbonga zo tanga mbongo an moitié so ina misala parce que quand mbongo ba kosiye po tali de grand musana mbongo ba personne ndre ba yibiye so ze pembe na ko ba muyibiye yo nzoka muyibanganité yo moko na mbongo na yo tanga na ndenge na yo compter na ndenge na yo na te ça comprendre yango moni batu musuku basala kati so kuta za na santé kitoko koleka mutasa asalaka renversement yamoni kisasa so ngia yindisa combien de ministres que te batiki miri ba komino ko ba nyoka na zamba batali miri ti mokate bino moko bolia kati botondaka fulu na bino propre ba kolia ni mise te ba démissionner balandi ba nyoka so ke beba biso kuna tala museke ta signer challenge ko kota zamba
bongo yo otika na mire zela on a besoin de challenge tia vie yo yebi mais ko forcer répéter kende na stratégie ndenge nzamba omemela biso tu vie eza kwata so na bi kwata yebela biloko batebele bawela na musunité ete sana lobani biloko batiela batebele bawela ka musuni te wela na fufu na su na supu bango tant bawela misuni wela fufu na supu na gidi bata ba kosutka fufu ngo komi bonzo ndo consommer mingi c'est mon quotidien c'est bino bosi misuni ngana zwaki te tant ba kongwela o gagner tous les deux ton côté c'est la stratégie à vie non peut ce conseil boye na vie mai boko saka ba lokanga muta loka yo te dossier na kutu même en foot même ka tala ka yo te pa bi ke yo na yo moko zo tia yo moko na yo moko mais te ça comprendre yo na zeb ce que ah za kwata moko fo yeba ko remarquer biso so to zaka so to za piaka wana to kitisi ba matama neti ba pine sili mupepe kondima ka ba conseil on dirait ba to ba bungi ba zo ntsenzela ndako yo na moto ka te komelote zala nzalo kumona maka so za piaka kumona makam ah masanga photo ka masangu na soya ida potopoto et comme là ote tout le monde mokata bimaka nze manzambe na tongo ata na siffle alléluia papa mokate sakana akotaka mbwengi a changer afimiko nazo pesa périmètre ko vivre ah ça challenge parce que bata be kokela mawate o ki ça ça kwata okufi mais keba na vie conseil na pesa ko wela na loyengete po moni difficulté zo brûler de tapi o kwa na mbeba conseil na bisio vélo mame retra ba pédale ba filango ba selango punda te so me ki punde construction na loko très bien ba kenoka ndenga onya tandenge stra mais maski ça ndenge zo ke na via stratégie RDC ko nyata ndenga makaso pile ba ninga te komika système akamie kufa na prince akota na bande ba ta vitesse te akena kota mpanzi minda ka fait rouge so azana ba client ofente ba client ka bango ba lingi vitesse ba sala accident nzo ande carnet ça manœuvre chemin ko tambola yo bi basité yo me ma vie na hein tala mobala mokate amemaka mwasi na masolo minene akokotisa pondu na poka mabente masolo minene oyebi ke tro fona so baka ngombe carton mwasi okikana basentiment ntango zonse dossier ya suka lelo so baka pondu ezaka mokolo ya suka okoyeba bana ka krr shema osoboti 8 okokimela wapi taelanga na nsima conseil na opesa yo oyo eza mbwengi ya vie eloko osobombiso na vie bokoti badocument oyo ezalaka te na makambo mosusu okoti ya nzambe na badossier ya prière kobonga neti kalika ya ndoto nakozwa naza mutu mukila te yo awa okoyeba tuna be baya liboso na yo bapeso sango yo ti bibentu na cimetière sa ba accident baloka bango batamoka te bakota sa bayibisa bango tala foyeba toza na français na anglais toko classe na cercle pende ya bikube ba gros mot ke nango laksa ba anche ba corrompre lola kuna awa toza na biso sa bata mafia to yana nenga kiyendiki yedi to bima loka ba futi na boulangerie mutoko ngana bima futi na vie na loka lipo erata bateka ngana moko te fo bateka nga pide en gros siko foyeba et puis mutoko so manga muta mama na mokate conseil na opesa yo tala on a le façon de comprendre nga challenge vie yango oye mai na mukili on to sola wana non koyebisa bato information eza te ke bango singana kingo soko ça par exemple ata motei ozo expliquer bato nzela o nzamba sengi na facilité po ba comprendre bandi mepi na kakate ato leka mbongo chama silito ina loma akoyaka te mais soko za piakel maloba suka le rolansa bana ta disi na mwasi po nini maloba no sa ki afungula makolo c'est ça la vie siko elolo tombe église motei ozote bandimere mo ozochola bango comme si yo na nzambe nde boye bana kala bango kuti bango loko non tie ka bato avec modération koko tali felo tole le sengo na ngamo ko na koboya na keli felo ya yoni e bana répéter pas to kufi ko mateke cercle alo la cercle ali felo to keka kune ko bana kuna nete so comprendre mais tant ozote baninga avec yo yebi et puis bo comment ça muto moni mobola azanga mbongo ce qui fait na nzamba yebani te to atosa ko bolingi te non botei mabe zonga na tango akala exemple na Yesu mutaluba pauvre Lazare so lia ba o ekoyaka na smesa patron mais na misa nzamba zaka mutuma malam wana zaki boss nzoka panza mazaki mutuma mabe tango ba kufi oya na okembawa boka belanga ta mala bini yona mukilo zaki déjà malam ya kemba kitika awa yepe ba consoler ye keba mate ya lelo so moni mondimi ya mwasi mobali na pambola mitata ou une église o tango te pesa ka jeune na prière mabe. Et bon, c'est une tamba lingi kena kende lola mais na niveau via tikelinga ya bongo. Na misu na bili na kosa mobola mais moi si nanga kolinga ngapena ndako nanga soko ye. Au moins na kiche kotenga mais soko vandi le ki difon.
po bolinge pesi harmonie na te so comprendre au moins nga ne to comme soko ke olali yoko kapasi ngalo ka to lingana mwasi niveau sokeli wana to konka malam comment biso ba bola to zanga mbongo to bota bana ka neti bino pe mabale sel ma to zanga tina na te so comprendre schéma chaka mututu na catégorie attend ko za kitsa lokumu na fête la cité ba to ke lo biloko malunga keba. Merci beaucoup. Merci vraiment à l'équipe technique. On est déjà à la fin de cette émission. Pasteur John, Maman Karine Kibiso, ben biso PC Mbote. Mukolo écrit télévision, ba PC Mbote. Karine Kibiso. Maman Karine Kibiso. Karine Kibiso na PC Mbote. Merci vraiment de l'encouragement. Na PC no yomo Mbote na staff ba. Ya Jonathan nanani. Jonathan Yann, Boss Flori na staff tout Rolanda biso wa. Base no to la pete yango wana. No ba chaque fois to la pete za biso tout. Na bimisa to la pete na monoko ndenge yelama. Mais ngate kolo nango biso so ba kolo nango. Que bana mona zolo bao. Vie eza moko to bongola vie lokole lambate. Vie na mabena malama kina kanzela. Erreur ya muto mona abota mwana tata est-ce que taliona na nini? Akosa maseloye ya yoni obenge peto chelitoi. Où est le mal? Au moins mwana masina mini ye penza to wolola est-ce que chelengo yo tanga ta chipa mula obenga ye. Atula pona yo. Bino za biloba oya mukilo tika ba dossier no kota ba dossier ba to ko piko mayo. Biya yo comme le arbitre ça exactement. Ça prime. Comme tu comprends. Tika mutu na vient s'exprimer. Teya mutu maloba malamu. Pimela mutu mbongo bombise maloba malamu. Un jour on continue na schéma. Ko pia ba tutu faute te batu nyoso ba l'équipe pia ka balinga pia kate. Mutu sa ko tamba na nzela ta betra comme cela kuta na vie po kamwaye. Vie challenge. Mingo moneti na te makambo sa na vie kotika la ko sala te. Or eloko eleki na mukina suka na zo suksa. O eleki ko nuna ezate. Okoza milliardaire. Ce qui nous a pimelo ko nuna manka. Na koza la maman na piaker so ba tikelinga ba 110 ans. Ça et 4 ans titulaire à poste. Keba na titulaire ba tikela na matiti suka. Ata ba zo wolo la tia habiter me kota tia kati titulaire. Eh ba se pote ba kama. Mais yum tazo tia habiter ou me la rapona na to si coach on a tia na poste. To sanzambe umela ki obetre maboko na batu mo umeli bah c'est possible. Merci beaucoup Pasteur John, vraiment merci beaucoup. On est déjà à la fin de cette émission. Le bar à moi le bamoko pone Crinata la batu foba mo bisonini Ecrina TV bo s'abonner massivement chaîne na biso na bino yango kolanda to la pete yango base na pesi mbote na chérie je t'aime Blandine passe au gros bisous moi si mo so monisuka vraiment moi na fort donc madame kotoza base na pesi mbote na batu nyonso bandika to la pete lokola ndeko nanga William anona na Strasbourg papa na 14 gosses ye penda mota trop na pesi mbote na Mimi aiko na Cape Town Afrique du Sud na pesi mbote na Zino ça fait la double nationalité Miguel Izo la place Aza et Bangio Priska Estelle place aux merci na pesi mbote na staff nyonso batu balinganga partout na Ukraine bino nyonso boza kuna lingaka bino ya trop na pesi mbote na staff nyonso ya Gombesa place boza kuna na Ukraine nzamba pambola na pesi mbote na ba famille nyonso botala kanga na batutu o bazana États-Unis Canada wapi na Afrique Europe partout na bamboka o staff ba Zambie Lubumbashi to le peut-être biso nyonso na chaque fois vie eza moko kolenga na ote yote muto senga mukili nzambe nde acha biso koma bino bozana ba docteur bokufi ava biso to sanga ba docteur to bikana kisa ko senga elekela bino te